Boza bien? Ngai naza bien. Lelo tokomi na Portugal, mais avant, faut natia biloko na nga nano bien avant nakota piscine. Faut nalakisa bino ndako na biso. E bosepela, boza bato spécial, bosepela. Ok, tobana na se, toke na, tobandi na se, puis wana toke likolo. Donc tobanda. Ok, awa okoti awa mpona biso nyonso tolia, ovandi na yo kitoko. Oui, nasepeli yango mingi. Awa mpe kiti na biso, télévision, mesa, bamesa awa eza ebele. Siko tokende bachambre. Ok, tobanda awa, chambre oyo nazomona yango tellement kitoko, nalingi oyo, mais yes, na nga mpe alingi yango. Donc nga ta oyo basala yango mpo na ngai. Soki rose ezalaki wana, ezalaki mpo na nga, mais rose encore, rose eza te oyo mpo na nga. Namoni déjà Olivia, boyebi ye, donc aluka na ye chambre mosusu. Donc o chambre ya liboso, chambre nango mpe eza mpe na place osokola. Oui, awa chambre ya mibale oyo mpe kitoko, na sepeli nango, mais nde nga naboyi bachambre na se, mais wana kuna kitoko moko, ata eza na se, etalinga te. Awa mpe place osokola na mwa toilette. Oui, tokende liko, tozomata, nalakisa bino cuisine. Baporte awa eza tellement ebele, mais esala eloko te. Awa cuisine na biso. Awa déjà ozoye na bachips na biso na manteka. Donc oui, totie déjà mwa biloko na biso mosusu. Piscine, nalakisa bino te, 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 te. Piscine oyo kitoko moko, faut nabombela bino yango. Donc ezoya. Ok, siko nde tozokende likolo. Faut omata, mais na bandako ebele, soki olingi okende likolo, faut omata. Donc eza nango normal, eza spécial te. Oyo nga namoni yango spécial. Awa bakiti, omoni nga déjà na mwa tata Francine, tovandi na biso. E tata Francine, naza na masolo e omoni nga déjà na bandi na nga na ntongo. Oui, bozomona nga déjà, nayebi ata nayoki réponse te, nayebi ke bozomona nga déjà na bani awa na tata Francine. Ta bato basekaka kanga ndenge nalobaka tata Francine, mais botikanga. Awa chambre mpe orange. Oui, chambre oyo mpe eza osokola, douche nde, douche nde bien mpona nasepeli na eloko oyo, nalingaka yango tellement mingi. Donc faut na epa na chambre na nga eloko wana faut ezala. Balcon zela. Est bloqué. Ah. Mais kolakisa piscine te, piscine faut emonana nanu te, mpona piscine yango kitoko moko. E bozozela piscine, mais ezoya. E nakolakisa bino, nalakisa bino piscine te e jamais, bino bato na nga te. Ok, awa chambre lisusu. Combien chambre eza? Nga kutu nayebi te, bino boyebi, boloba na nga, mpo na nga kutu nabosana na nga. Ok, tobanda awa na balcon, tolakisaka boye. Oui, balcon. Chambre oyo mpe kitoko makasi. Omoni nga deja nazali awa. Oh. Olivia, pesanga nanu mai. Eh, eh, bien vi elengi, vacances ndenge mpe elengi. Awa mpe mpona osokola, oyo mpe nasepeli nango awa, mwa toilette. Donc oui, nasepeli nango. Awa. Boza prêt? Ok. Na ata na mpe lisusu nayoki na nga réponse te, nayebi ke boza prêt. Awa oyo chambre oyo eza ya nga te, epesi nga mpasi na motema. Oui. Te te te, o tata Francine azwa na ye, eh? Awa mpona tata Francine akotya mpe bamariage na ye. Donc oui. Tata Francine, soki omoni Floro, oza mpe motu na ngai. Oui. Mais ezosala wana, c'est important. Ok. Awa mpe, oui. Awa nde mpona kosukola mokie. Wana nanu chambre moko. Oui. Oyo mpe chambre kitoko, mais oyo deja bato bazwi. Donc oyo mpe lisusu mpona ngai te. Nga lere mosusu nalingi nazwa na nga chambre na Alisha. Awa mpe mai, awa mpe ezosala douche, oyo mpe nasepeli nango. Na bachambre nyonso tu babalcon ezali awa, mpe babalcon ezali yango. Oyo nde monene boya. Donc oui, ndako na biso monene, bosepeli na ndako nango oyo. Tozongi na cuisine, mais te, nalingaki nalakisa cuisine, mais na motu na nga nazalaki kokanisa nakokóma na nga mpe agent immobilier naki nazoteka na nga bandako. Nakosala na nga bien. Awa mpe machine mpona osokola bilamba eza na se. Ok, siko piscine ezoya. Boza prêt ou boza prêt te? Boza prêt? Ok. Oui, tobanda wapi? Tobanda na piscine. Boya awa, piscine na biso, babiloko na biso deja fo ekota nanu, baflamingo fo ekota nanu. Donc ekoya na biso nanu. Nakokota na nga mpe ka sikoyo bongo te wana te, te, te. Nga jamais nakosala eloko ya bongo. Nasala na nga deja, mais poloba na mama te. Chut. Tata Francine mpe fo yoka te, fo yoka te. Awa mpe okolala na yo soki olingi ozwa na yo mwa couleur, mais nazwi deja couleur. Bobengaka nga mama mundele, sikoyo mpe naza mwa mama mundele. Eza nango black. Awa mpe ovandi na yo, baparent bazovanda, biso tozo nage na piscine. Ah, awa nakotelema. Oui. Awa mpe okolala na yo, kuna okosala pizza. Oui, okosala pizza. Ok, tokota awa. Okosala bajeux. Bozomona awa mpe okotya mutuka, kuna mpe okotya mutuka na yo. Donc mais toza na chauffeur, donc mutuka eza te. Lelo na ndako na biso, bosepeli nango ou bosepeli nango te, boyebisa nga nanu. Et puis bino mpe bozala na vacances ya bien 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 bien, bohumela humela bino nyonso tout. Et puis Chloé l'Africaine eza ya bino.